Na chaîne na ngai, napesi mbote na babone nyonso ya Alpha Kitchen. Tika ete loboko ya Nkolo ewumela na mabota na bino. Soki eza mbala liboso ozolanda ngai, yaya, mama, papa, zwa mwa minute osabone, ezala mpenza esengo mingi. Lelo nazokende kolamba biloko ya kati ya taba, mitiopo mélange, donc biloko nyonso eza na mabumu, nyonso eza na kati. Yango nde lelo nazokende kolamba. Nazokende kolakisa baingrédient na nga oyo nalambela mokolo ya lelo, mitiopo na biso. Oyo eza biloko na biso ya kati ya taba oyo tozolamba mokolo ya lelo: tomate, pilipili, ail, mungwa, oyo all purpose na biso, poireau, ndembi, parsley, litungulu. Yango nde kaka biloko tolambela. Toza na besoin mafuta te, toza na posa eloko mosusu te. Biloko kaka tolambela. Tolobaki ke il faut ezala simple, donc nde oyoka sikoyo goût nango. Yango wana tozokende kobongisa babiloko na biso mpo tobanda kolamba. Oyo ezali biloko na biso ya kati, bien bien osukoli, mama. Ezalaka na basaleté ya vert. Tala nde tozomona. Donc faut sukola. Eza na bashop mosusu ezalaka, eyaka déjà si bakanga libela. Donc zwa temps na yo, ofungola yango mpo oyo osukola yango bien bien, mpo soki osukoli bien te, omoni ta mosusu moto bandenge basukoli yango na shop, eza kaka batie kaka ndenge wana, ndenge wana. Yo kozwa kaka te mbala moko mpe oye kolamba, otie na nzungu, bandi olamba. Faut fungola, osukoli yango bien. Non mo nde nazofungola. Tala, omoni, donc faut fungola yango. Kolamba kaka bongo te, yaya, mpo yoka yango bien. Ezalaka mpe, toyebi mabumu, biloko mosusu ezalaka mpe na saleté. Donc faut olongola yango, osukola yango bien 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 bien. Donc tozokende kosukola comme ça nalakisa bino ndenge ya kokangela yango. Oyo eza ndenge tokokangela. Ndenge ezolingama, nasisi kosukola mitiopo na nga, nalingilingi yango. Sikoyo natie na moto. Eloko ya liboso nazoki etie eza mungwa. Nazwi lutu moko ya mungwa, nasopeli yango likolo. Nde nalobaka ntango nyonso, ntango ozolamba eloko no ya liboso, biloko na yo fotia yango mungwa, mpo mungwa ekota na kati ya biloko yango. Sikoyo tozozipika mpo biloko na biso, nini, mitiopo na biso etoka. Entre temps nazokata bamatungulu, biloko mosusu malema. Sikoyo tokoki etala biloko na biso. Tomoni mpo eza mpe na mabumu. Donc mabumu na biso totiki yango pendant 45 minutes mpo elemba. Sikoyo tozoki etia biloko na biso oyo tokolambela. Totie matungulu, totie poireau, totiaka biloko nyonso mbala moko. Totie tomate, oyo eza biloko faut eyoka na pilipili. Totie pilipili, totie parsley, oyo eza ail. Na miniti oyo tozokende kotia mai, mpo mai na biso oyo totokiseli mai esili. Tobakisi mai mpo biloko totie na kati esangana. Sikoyo faut tobalola. Yango eza secret nango, eza pilipili. Faut pilipili mpenza eyokana, oyoka yango bien. Tozotika yango susu sikoyo mwa minute evanda mpo biloko nyonso otie na kati sikoyo ebela bongo tokoyeba sikoyo après ndenge totie biloko na biso tozipi lisusu evanda ata 15 minutes tozoki etala biloko na biso etape ya suka omoni biloko na biso totie biloko ebeli tozokemeka sikoyo mungwa meka mungwa olakisaki all purpose mpo etiaka gu na kati ya biloko na biso totie lutu moko ya lutu moko ya moke Après, totie poireau na biso tozomeka lisusu ndenge totie all peppers amoni mpo na ngai mungu ekoki mama yo osala ndenge olingelaka tokomi na biso na suka ya recette na biso ya mokolo ya lelo tozokende servir biloko na biso eh, recette na biso ya mokolo ya lelo okolia yango na semoule okolia na kwanga okolia mpe na makemba donc eloko nyonso osepeli kolia nango okolia nango tokangi na biso moto biloko na biso ebeli tokomi na biso na suka na recette na biso oyo ezalaki michopo ya taba mama yaya papa soki nano osala yango te meka ntuka eza recette moko kitoko vraiment eza biloko na biso toliaka na mboka toyebi mpe awa mpe ezali okokende na bashop na biso soki otuni michopo ya taba ezali bakotekela yo eza mpena simple na kolamba ndenge kaka nalakisi wana donc eza eloko moko eluka mindondo te oluka nguba oluka boye oluka boye te donc simple zwaka atano ya kotokisa ndenge nalakisi en tout cas osepela na recette na yo nde toloba ntango nyonso soki eza mbala liboso ozolanda ngai kobosana te kozwa mwa minute osabone kolike koshare en tout cas nzambe alola akozanga te kopambola yo merci mingi ndenge toloba makambo malamu ewumelaka te ntango nyonso toyekolaka kaka tolambaka kaka tobakisaka kaka un plus na kati ya cuisine na biso nalambi michopo ntaba donc en tout cas nayebi te nazozela ba commentaire na bino soki bomeki bokomela nga ndenge bomoni soki mpe nzambe ya liboso nanu okomanda eloko te komela nga na message na ngai en tout cas nakotanga na kosala yango nzambe alola apambola bino na bisika nyonso bozwani kimia ntango nyonso toloba tozosenga kaka kimia ya nkolo likolo ya mabota na biso nzambe na biso amona biso mpe abatela biso wana tosuki wana bye bye eh.